Caleb, olobini ni papa. Rabui, na yeye batembo kawana nini zanga kabat, tu kwa sala magama walunga. Kaa kuiba na kuiba, muda kuti ministre aibi, akuti na tongoti ba dizer de aibi deja. Agumimvuam. Mboke bonga ndenge nini tanki miibi baza. Omona papa ya bien a deux français qui toko popé ya bien même uibi bozotika kongwetika la grande ngwana ya ngwa zo sakana biso partout. Ah Caleb na yokio, Caleb tukebana na yokio, tika na lobela yo, tika na lobela yo, parce que il y a des papas voleurs yo komisa komisa ka papa na bino or que moi. La nanga na loba yango kitoko. Yo poko loba yango kitoko. Me yo katina. Mbote ba papa, ba mama, bandeko. Mbote barando na barando nete. Mbote batoyo balinga karando na ba oyo. Balingaka randote. Mbote ba jeune garçon na ba jeune fille. Mbote banamike na ba bébé. Mbote ba sainte Anouarite, sainte Thérèse, sainte Ingrid Kabongo. Du 1er mai 2024 jusqu'à le 1er octobre 2024, Osombi Kabelo, Okeko Bongisa Kabelo, Okatisi Suki, Okangisi Suki, Osombi Baksesoire, Osombi Ba Produit de Beauté, Osombi Ba Crème, Na Komboya, Papa Robolide, okozwa réduction totale. Chez Olga Kabelo. Chez Olga Kabelo, number one. Caleb, Caleb. Ozala déjà na Luanda. Oye lisozo Luanda, Pola Kisabaninga. Na Sinak Television. Oza ko lula yango. Olobi pe na RDC miyibi. Papa ya liboso foyeba na Angola baza na guvernema. Oko mona bako travaye bien. Me pona ba Angole bako travaye bien te. Me yo moni yango deja bien. Et puis, on a raison, on mona yango bien. Ba tongi pe ba immeuble sika. Ba bongisi ba nzela kitoko. Me ba ngole. Ba komona yango bien te. Bien si la to bongisi mboka ba o ba diski tarabala wakaka. Siko toya na Congo, RDC, mboka oya yo. Namboka oya yo, guvernema ena ankoma, na koma. Do guvernema ezalagate, ataba sali guvernema sika, ataba nomi ba ministre, ezalaka netibache papa di kelemba, papa muziki. Ala sali makambo yolobi aibi. Bache na tongo na duze raibi. Yoku tolobi muke. Bache na tongo na never. Apesi bandeko na poste. Bafamia mwasi na poste. Pamakangu na poste. Kelike batwa confiance poste. Ale bango tu
bayibi. Nangola atoka koyiba oya na Kongo. Nangola ezate. Ataba koloba na yo a mwana mokonzi Zedu akoma miliarde na koyiba wana bakosio atravaya ala mokonzi ya Sonangol company wana azwaka salera makasi papa ne a travaye 30 et quelques na pouvoir pomboka ne bonga bongo papa na ye. Alors, oaza mukonza mboka wada panda 30 yaza la pauvre na banane na kata mboka na epe eko salamate yango bana ya president kala tango bali ba millionnaire na ba milliardaire ezala ndenga solo pamba te bapa ya bauta kalibanda aye maboko pamba toi ina 10,000 dollars tango beti 10 ans akoma milliardaire ezala mindele ezala be kolomususu bongo oaza mukonza mboka mekuna na kati ya Angola bato bazana ba million baze bele na musala na salaire ba société ezali pe bele banzela hormoni Portugal sala kalachika pe banzela oezo kamisha yo gouvernement ya Angola ezedu yango mutebongisi yango pe moko ya gouvernement ya komalelo mokonzi ye pa ko continuer ba projet wana banzela omone ye minene ba 3 band omoni na ville kuna na marginal ba pousse fle ba fou ba pousse osea ba tie mabele ba kuni banzete pa wana bo tambule za laki mai e kom mokili ba tongi mokili na kata bai ne bandela mai ba pon obino benga ka son mouton bango kuna bachango ebele bachena batineli ya se pona ko facilité circulation okoloba na Kongo Zaire koko salamate ngana sala ka mission na lobake koko salama e koko salama banjele zalipe kaka nde bazo koko sala yango te kanisa moto po kende kimbanseke twa kende njeli quartier 13 fale kana po matete na mokila lele koko sala mate na ba construction koma rapide Moutou avant na gana njili quartier 13. Kimbanse kasuka. Ana tina leka. Na poama njili te. Ana tina leka na poama tete te. Ana tina leka Saint-Thérèse te. Bako lungwa kote kuna basali nzela mbala moko. E kiti kote kuna ya basekomaf pon e katisi mai e kiti na banjela mususo kuna na kisenzo e kepe matetete e kontine matili kolo e kebi mabali volu banjela bakokosala yango kitoko
bakokosala yango na ndenge ya bien ata koloba na nga na bamabulu oyo wana ya bamabulu te libulu esala na mvula bandako edinda na kisenzu na bandele ya mabulu te mpo soki batie bapon libulu erovanse soso te soki basali banzela bien mabulu ekozala lisusu te ata mvula ye ekoyeba ndenge mai ekosirkile mpe mpona ekosala yango na mokola lelo eya facile ke nepoka Zaire nepoka Mobutu meme biso ya na poto bandako oyo babanda kotonga panda 6 ans bakoma kotonga yango panda 6 mois mpo bamisu baokanisaki te so batongi mamai mo babongisi batongi zandu bolobi Mobutu asala yango boye te esalami kaka na ntango ya Fati Beton c'est vrai esalami na ntango ya Fati Beton na ntango ya Mobutu rapidite ya bateknolojie wana ezalaki te mais basala échanger monument wana Tour Eiffel basala la voie du Zaïre basala Sozakom basala pont ya Matadi lelo ba pont ya Matadi wana mpona kosala yango eya facile ke avant bakokosala yango te mpo bokatisa Brazzaville te bakokosala yango kaka na kati ya Zaïre na ngambo Equateur ti na ngambo Kotoyo bokende bandondo na voiture bakokosala bapon wana na kati ya Kinshasa kaka bakokosala route pene pene fleuve fleuve ke ti aéroport mopanzi mopanzi ya fleuve bokoloba cité du fleuve kuta edindaki na mai parce que ntango batongi cité du fleuve bayebaki koprotege yango te soki mai etondi na fleuve babiloko tu wana basalaka yango avant cité du fleuve basita bongo na ngolese ebele no babenga yango condomine awa mpe na poto ezali na Italie bacondomine yali na Brésil kutu yali ebele eza basite ya haute sécurité oyo bino moko boya na sécurité na bino privé mpo ete bato bazala lese bandeko banzela na kati ya Kinshasa eyali eloko pamba na mokolo ya lelo mpo esalama kaka na bidia mbongo ekotaka kaka nde guvernema eza na koma eya bongo bokoloba na ntango ya Kabila esalamaki te ndenge nini na ntango ya Kabila eyalaki mpona kokonstruire te me mpona koboma mboka kobebisa donc ndenge mboka ekobeba lelo oyo na maboko ya Fati Beton ezalaki esalami na epoke ya Kabila Kabila te mutu asali yango Kabila bino moboloba abanda kotravaye te nakolobaka na epoke ya Kabila mpo ye batiaki ye president ayebaki mpe ntina batia ye president te mandimaki yango kaka mpo shwa eyalaki te
me ba ruberwa bayebi ke toko boma mboko yo toela avant tout sécurité na biso sécurité na bango etindaki ba longola nando bespace vert poko boko boma mana butuana bozela ka ba cortège bo elimina ka moko moko to bo elimine en groupe Babi kalibi touche balongola. Bakura na mai babebisa. Surtout kura babebisa yango po bo banga molili. Bo tambula wapi. Bakuluna babima. Pambate kuluna bomona ka bango bali ba insécurité. Me pona bato ba gouvernaka. Bato ba na mbongo na ba sécurité privée na bango. Bango ba mona ka bazali en sécurité. Pambate ba kuluna. Tangu yo moko loti kuluna na mulili, eko senga obi matova na nandaku. Donc, ba makambwane salama n'époque ya Kabila. Kasi Kabila. Ayebe lokote ba Robert Rwande ba yebi makambo. Ba bomi ya mboka. Ale gouvernement ekoma lelo. Boko mona yalipe na mokonza mboka. Ba ministre. Ba gouverneur. Mezali gouvernement te. Bota la gouverneur tamba kwa nomeye. Akene bongisa rompwen. Rompo ango pe zalaka bandakala. Atongwe rompointe. Ache ba fler. Ache ba biloka poubel. Ache ba ban. Eko ka men pa. Nombre bato ba yena iba vana na baba wana. Me ba filme. Bato ba beti maboko. Abwa kipe masanga nchamba. Alobi na peple, tala ndenge na bongisha wa. Soki mboko ezo beba, eribido wa peple. Ngana sali bie, orebo batela. Buboka matiti kuna, bino mboko bebisa. Wana bobeti maboko wa. Vanda na yo. Umela, seko na seko. Tangu wako zonga. Mbongo oya bimisi wana. Achangone ta bimisi fwa 30. Donc, alie mbongo. Asomi mapango. Shakili makango wako zwa. Balali na makango mbala moko, lupango moko. Balali na deuxième jour, jepi moko. Balali na trois jours. Azwi famille na bango mobimba pia bango ba poste. Mboka eza na koma. Peple bosala nini. Bokontaka na gouvernement te pamba te. Soki mutalesa kabino na ndaku ana koma. Bopansaka na ete no. Bodebriaka bino na bino. Boluka solution. Bandeko eyadi bongo. Tango bokende ko somba babiloko na ba village. Oria bokende na ba mbongo ba papier. Bowele li ba camion na bine me mabatu comme transport. Tango ko zonge zonge na ba fufu. Botika maseki wana. Boyo kana bataba mboka na bandundu, na bazai, ne kwate. Babiloko nini bango baka nango posa. Oweza laka kuna tia laka na Kinshasa. Bome maka marchandise, bokomi kuna.
bo sali trok. Bo pie bango biloko, bango ba pie bino biloko. Ba fufu, obwa nango posa, bantaba, boye nango. Bo pesa kabambongo wana valerte. Pamba te soki boyokani deja na trok. Soki na pesio kazie oyoyo. To karton oya biloko yo. Yoko piangai bantaba. Metano. Ata dolare mate kiti. Ata batubali salari empeye. Bino trok ego chanzete. Ata yo turo somi karton o shel. To somi yon mwen shel. Na trok, trok e chanzagate. E ki pagate ke yo komo somi biloko o shel. E ki pagate ke yo. Mi kolo biloko o somi mwona na te. Te. Yo kende pese ka karton anande bo yo kana. Yako peso peka ka bantaba 5. Ye pa kolo bate ko bantaba mikolo ba boti te. Te. Wane ali trok. Bandeko. Bo mesana. Pe na trok. Bambongo bobo yango te bo zana ngo tujo. Me bo luka mwaye bo yoka naka. Naba villageois. Système à troc est très important. Et vous pouvez s'équilibrer dans yo, na ye. Tant que vous avez un biloko dans la capitale, vous avez un bon ou un bon. Ye kuna pe soka lobe teka biloko mesus, a vous avez un bon. Mais troc est nécessaire. Ba échange ba produit. Na ba moma oyo. Sino te bwando lela makasi. Banzela. So ba bongi sikutu ba bwaki nsamba. Pe banzela ngo basalaga. Ba cheribino mabanga kayu na ba grudon likolo. Banzela ya lelo oyoyo. Construction wa matière construction koma facile. Batiaka ba beton. Ba beton makasi. Ya munene. Ya largeur. Après près. Un mètre, mais un mètre te. Bakoko chepe un mètre. Batiaka 50 cm to 70 cm. Ya béton, béton, penza béton. Pamba te mabanga kayu wana gurudon batiaka likolo. Wana. Bakoko longolango pe batie mousosu. Beton ego la kagawana. Beton foko buka ngonde na ba tekera makasi. Oeza na ba marto pike. E bukaka. Mvule ko buka ngote. Ba kamine ko buka ngote. Ba poalure ko buka ngote. E lokote. Ba chaka nde ba beton. Ba nzela eleloyo. Dengi banzela o basali ya minene wana Angola na Luanda. Bache beto na se. Ale bache ba gurdon wana likolo. Mabanga kayu na gurdon wale ba place bongo. Bandeko na nona sis. Nona senk, nona sis. Nazala ki kuna na Luanda. Ti nona seti. Nazala ki na Luanda.
banzela wana eye minene bongo ezalaki kaka te. Me babanda ki deja koloba bako isa banzela minene bisika wana babanda ki deja kosaba takter na bakote mususu. Donc na tawana tu basali bisike bele na mbalamoko na Luanda Mobimba. Batongi ba vila sika. Neti maluku. Ba site ya propre ba ndako etaja milai. Ba ndako ase ya batambongo. Donc batongi ba komina sika. Kaka na kata Luanda. Lelo Luanda ekomi tala munene. E bakisami munene. Kaleb kinchase legaki Luanda na munene na kala. Lelo Luanda eleki kinchasa na munene. Ochama lukosa la nengenini. Luanda eleki kinchasa na munene. Ezala banzele bele eromemayo na palanka. Ezala banzele bele eromemayo na petro angola. Kasi na Kinshasa ezala nzela moko ekomemayo na changu. Babuki po ya maya njili, histoire sili. Tout d'abord, nako souhaite ebukana. Pomo muna realite. Pena kotala awawa na internet balobi na Kinshasa bako cha tram pasa transport esili. Bako cha la tram ango wapi. Banzela liye banotambula na mapata. To bako longola raya tren ya Masina wekende aeroport. Na raya tren ya Masina ti gare centrale bakomisango nzela ya tram. Poka kabisika bakokosa la tram yango wana. Balongoli tren bazwi ba rayi wana basali yango modele ya raya tram. Aleko moleka wana tram gare centrale aeroport. Eya nango mpe mabete so baosala bongo. Me kote mosusu, na moni mabele bako sale la tramite. Lo baba sale ba jemoko ya fwa. Ba jeko banga te. Bandeko, bana Kongo Zaire, bwana gouvernement te. Eza pe maladi te, eli na koma. Na tangu eko la muka. Tamu seko kola muka. Ezo tanga soyi. Tamu seko kola muka. Ebosa ni memoire. Ebungisi. Tamu seko kola muka. Naba ide tu en place. On se jamais. Kale pa kamwe. Naba papa musoko mwona bango kitoko. Papa moko bien. Papa moko na famille na ye. Memo yibi. Eh. Bazabongo. Bami yibi. Kalebo comprende sikoyo. Taonga papa robo na linga garando. Tango bolo baka op. Bama kambo bozo sala bo keba. Bakonzi batala gabiso, ba responsable batala gabiso, batamayele batala gabiso. Ngayi, na mona kabango deja ndenge yolo bisiko. Ba miyi binde bazotala biso. Ba naif
bazotala biso intelligent poli bien éduqué bien élevé mais naïf ba enfoiré ba kotala biso lesa en qui le ba kotala biso namonaka bongo avec tous les respects bien sûr si ko bata bongo so ba kotala biso nga siko foda chanzea na sala makambo bien po ba kotala biso na sande bango balingaka ba miyibi bali miyibi ba pe lokuta siko moyibi na lokuta babenga bango banani bandoki po moyibi na muta lokuta baza ndenge moko na ndoki alors biso tosalaka tolingaka rando na internet bato bakokamatana tolingaka tomona mpe bato baza kobina baza kosepela la joie ezo ede bango bavivre bokoloba tala o fo bosalaka lokola bana bachinois bakosala elongo ndeni mpo bana bachinois makambo basala guvernema na bango ezalaka nkoma te basalaka na bango na volonté na bango te eza edikation bapie bango na guvernema na pays na ekole gardien deja bayekolaka deja na recréation na bango bazosakana me bazoyekola eloko bazoyekola ndenge akobalola zelo mena école gardienne à 3 ans, l'école primaire, la récréation, bazo kima, bazo kola ko sauter sport physique, sans compter tant que ça physique à solo siko ya cours. Na secondaire, bazo kola ko sala na ko réparer na ko sala. Babiloko. Ba télévision ko twa bandang ko kala ko sala ba pareil ba électronique ba montre alors kanza se ko tango TikTok e sala mi bango mo ba sala yango ba o sala din o ba yebi o yali ba distraction na bango pa na bango a part ya mo sala ezo ko tsana mbongo pa na bango ya distraction gouvernement mute sala bongo kiritina bango liboso ya bongo musala travailler babete la ministre baboko te pa inaugurer we sa toilette zando zando ngo pe babuka basali mususu toilette ya turo tokotela nani ya kuinaugurango so ki Patrick Muyayate ana 5 poste leader ba kidnapper bandeko boko continue ko kamwa ko fungula munoko YouTube TikTok e ko betela bino masolo na ba image alaini bokene na Sinak TV, bokene tala Caleb, nenga zozo avertise. Denge na lobi na Angola pe probleme ya, probleme ni na Angola yali. Ba peple, banda kumuse zozanga, li nzanza ya munene ya miliki. Bino ba omo nango ya problemi teno, oh. Linzanza munene na miliki na ndako ya tango problem. Na Angola ya problem. Taonga na ya na Angola. Banda kutu ya manzanza miliki. Linzanza teme manzanza. Linzanza moko fwe sala.
deux semaines, to une semaine. Ça dépend ba to bwana katanda. Ba chaka ti, so sara ti, ba chaka ngon miliki te. Ba to ki sara mayi, o jwi miliki, o tjena kopo mwa mounene. Ya un litre. O tje poussière wana kati, o tje maya pio. O bando beta, o bando beta, o komi poto poto. O beti beti penje komi poto poto ebele. Alozi yango siko sopiango na kati, ya ti. Ale bo tje sukali, bo meli ti. Tango zo mela ti, ozo sentir miliki. Na sukali. Balambaka loso ya miliki, balambaka pe loso ya mafuta na batomate. Wana eyalaka kolia te, eyape petit déjeuner te. Eza une sorte ya goûter. Toya avant Olia. Donc, tant que Melitina n'a pas 6h, 7h à Tongo, Olia mingi mingi zaki na midite na 13h, 14h. Siko entre 11h à 12h, Folia loso bacha miliki, to Olia macaroni, to meli soupe. Me kolia penza bovandi bovandolia ba 13h ba 14h. Après wana ba 17h. Okokolia mweloko mosusu. To kokolia pesu makaroni. To kokolia peli susu loso batia ba miliki. To biloko mosusu. Na poko apona kolala. Eloko moko ya leje, olie. So polingi ya kilo, olie kaka, olali. Sikoyo bolo babien. Tangu milike komo zanga, biloko mwusus. Ezana ngo. Mutupeso wakia usomba na yango. Menakala, ozana ngo nandaku, atuwa na posa ozana ngo te. Dofweza la kaka. Menamukola lilo bandaku mwusus. Soit que somme l'inza milik à sentir, à sombi l'inza milik. Donc, il y a pas de problème. Batou moussou soupe, ba me la rape milik te karatia pam. Ata bazoli an abango bien. Donc, n'angola, peuple, azomou na makamwe belle pe bien te, a okipe ba immeuble wanate. Ako kipenda kwa manzanza na ba imeble portiga tika. Kasi biloko toa kulia ekoka. Bama kayebu wa kisalakindeki pana biso. Ba saki beleta. San saki ama kayebu wa saki. Eakule la libande. Petangu wana lupangu. Ba klotiraka na mira mikuse ya kolon. Okoko tanao porta lupangu pe alakite. Omemina pe baksaki yango kenango toye bapete. Memutako iba makayabu azate. Siko lelo, chasaki ya makayabu libanda. Donk, nangola peple pako loba. Tosuki wanate. Barrio popular. Banda kuwaneza ya bangole. Bangole na bangole wana kuzala wana. Lelo banda kwa baru popular. Ekomi ya ba. Mauritanie. Bapa ya kaka betranje. Batoni na baru yo wana tu. Alors. Bangola barrio popular ba ke wapi.
ba o ba reservi ba kele ba cité tonga misika kitoko ba o ba ki na même position ba rekile na ba côté oyoyo ya mabe banda ko moins cher mes insécurité ba marcher fo ke ne moi distance bande ko na kata capitale Luanda oui ba ghetto e alipe siko ba tabare populaire monso ba ke na ghetto soki ba kei pona makamboyo mboke zo bonga bango bazo retire ba bisika o ezo bonga ba payande bazo kipango botela kitoko bazo tonga bangole mbalala kawana te ba payande mbalala kawana banda kuna bango na bakate bango kitoko bavanda kala ba paya bakomo chikala wana alors il y a problème bandeko ngana na makamu minga kolobate ebongi bato boyebile tu bakaleb balobela gabino atuka bolingina lobela bino nini batwa RDC Congo ngana bandeli lisusu ngana chika ko kritike Mobutu te na chika la ko kritike Mobutu ata mukolo moko te na wangana Mobutu ata mukolo moko te na mona Mobutu mukonzi moko ya mabete ata mukolo moko te ti mukolo na kukufa banda na bota mati mukolo na kukufa na ibika Mobutu nde alaki sukisa peye mutasala makambu otilelo na zai mutu moko da sala yango o tubo loba na mingi boloba o batia bino na mitu na mindele ata makamu subo mona kaboy wane ali toujours manipulation ata bolobi ba pesa biso bambargo po betide ba kufaka na Lubumbashi eyaka manipulation basala tu balita tu Mobutu alita na bato bino bochakate bo benge dictateur na biko tina kombo ngote tout d'abord soki zedu ala ki dictateur tenda ngola baba ki se bongsa ngo bongote soki sa soza ki dictateur te bele maîtrise makamu na Congo Brazzaville zaka nenge za titilelo soki Kadhafi ala ki dictateur te bele ba Libye ba vivra ndenge ba vivra te avant donc kombo wana kutu eza positif mpo na ngai mais bon na tiki bino kake na koloba na bino nini mosala bokoma nango o bosala kombo nango matolo peyi mobimba matolo famille mobimba matolo kuro bato bayekola très bien e ya matolo e alapeloka soni te soni esila mpona kobeta matolo kosenga nyonso wana eya mpona volonté na bino te eyali mpona gouvernement na mosusu ezalaki mpo eboma mboka gouvernement mosusu oyo baza na koma nga papa robona loba nini chao du 1er mai 2024 jusqu'à le 1er octobre 2024 osombi kabelo okeko bongisa kabelo okatisi suki okangisi suki osombi baksesoa
osombi ba produits de beauté, osombi ba crème, na komboya papa robolidel, okozwa réduction totale, chez Olga Cabello, chez Olga Cabello, number one. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakomba.tv. Bonjour, bonsoir, balandignonso, ya Elengyakomba, Congolaise TV. Beauté, belé, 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vos Zoulanda, Elengyakomba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, bafan, nyonso, ya Elengyakomba, Congolais TV. Bonjour à mon boss, et on a appelé ça en vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, et Jipekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipekiama. Bonjour, Je suis un peu plus de temps. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mon boss JP Kiyama wana na voza ni saote donc na koko le katisa na na pesa mon boss JP Kiyama boss de boss. Bonjour fidèle internaut de www.elengyakomba.tv. Bonjour, bonsoir balandi nyonso ya Elengyakomba Congolaise TV. Beauté, belé, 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vos Zoulanda, Elengyakomba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, bafan, nyonso, Elengyakomba, Congolais TV. Bonjour à mon boss, et on a appelé ça en vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, et Jipekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipekiama. Bonjour, je suis un peu plus de temps. Je suis un peu plus de temps. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mon boss JP Kiyama wana na koza ni saote donc na koko le katisa na na pesa mon boss JP Kiyama boss de boss. Beauté, belé, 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vos Zoulanda, Elengyakomba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, bafan, nyonso, Elengyakomba, Congolais TV. Bonjour à mon boss, et on a appelé ça en vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, et Jipekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipekiama. Bonjour, je suis un peu plus de combat, comme on laisse vivre vraiment. Ramon Lazana, chef de chaque topo, qui a posé la soeur JP Kiyama, Tata et Boss, les Boss, Yanni, Amen, Danger, Docteur Maxime Talon Lazaki. Ya Boss Nabiso JP Kiyama, Nzamelangai, Babossi Bazali, Babossi Bazali. JP Kiyama, le boss des boss. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mon boss JP Kiyama wana na koza ni saote donc na koko le katisa na pesa mon boss JP Kiyama boss des boss.